Napesi mbote na bandeko na biso nyonso oyo bazolanda émission na site ya terminatornews.fr. Napesi bino bambote ebele, donc bandeko nyonso oyo bazolanda l'émission na ngai Mama Sophie Batoli nazopesa pona mboka. Napesi bino vraiment mbote kimia ezala na mabota na bino na kombo na Yesu. Lelo na ye lisusu potomeka kosolola mwa muke pona lisolo ya makambo kaka oyo etali mboka na biso ndenge kaka na azolobelaka bino babasolo oyo ezoleka na mboka. Donc lelo na yaki na bapoemi balemisatu oyo tokoki koyeba kosolola yango pe ko développer makanisi. En tout cas nazozela vraiment bo s'abonner ebele na site ya terminatornews.fr pour bandeko ebele babengaki Mama Sophie ndenge nini ozoloba Terminator News tozobeta tozokoka kokota te. Donc il fallait kobeta penza soko beti Terminator News ekangami approchi.fr. Il faut beta ndenge wana ndio komona site eko apparaître na Google. Beta terminatornews.fr okomona site nde wana bisika okokota pona koyeba kolanda ba émission o tozo kosala pona mboka na biso pe kalate nako banda koyambela bino penza bandeko ya mboka bandeko mususu ata na Europe oyo baza ko s'intéresser penza pona makambo etali mboka na biso. Donc naza vraiment na mikolo eza koya na kobongama pona koyeba koyambela bino bandeko potomeka kokabola ka makanisi na ndenge nini koyeba makambo ndenge nini ezotambola na mboka ndenge nini ba situation ezokende bisika oyo eza malamu te tomeka koyeba po mutu nyonso aza na tina ya kopesa makanisi aza nango en plus ya ndeko ekosunga ke emeka komema biso na développement na paix na richesse parce que mutu na mutu ana grâce na ye ozamba pesi. Donc pour na biso ya lelo oyo tolingi kolobela eza likambo oyo tolingi koloba nanu pona bandeko na biso oyo bazali ba mère na mboka na biso ya Congo. Mère donc epa na biso babengaka ba bourgmestre. Donc yango penza tokoyeba koloba pona tina na bango lelo po mission tozosala ezali toli pona bana mboka parce que mutu nyonso ezala ministre ezala maire ezala président ezala nani mutu nyonso aza mwana mboka au-delà ya ba fonction na ye. Donc mutu nyonso azali mwana mboka ya Congo. Donc ngai atakendeko yo atakendeko soki ozala lite ya kopesa ekoki kosunga. Donc ata soki peut-être ba oyo baza pembeni na bango bazokoka koyeba kote ya bango te to kosunga bango te na batoli ya malamu mutu mususu akoyoka toli oyo yo pesi oyo ngana pesi okomona ememi na changement. C'est pour cela tangu mutu azana likanisi ya kopesa to likambo koloba esengeli to meka koyoka pona koyoka ne to koyeba peut-être ko saisir nini eza ya malamu to nini pesa ya mabi. Yango wana nalingaki naloba pona bandeko na biso ba bourgmestre ba maire ya biso ya mboka. Naza ko s'adresser particulièrement na Yandre Kimbuta parce que yende azali mokonzi ya ba bourgmestre nyonso po azali maire de la ville de Kinshasa. Donc aza mokonzi eza lokola biso na Paris awa maire na biso de la ville de Paris comme na ye Anne Hidalgo. Donc aza mokonzi ya ba maire nyonso ya toutes les provinces ya France. Donc comme Yandre Kimbuta pays aza mokonzi ya ba maire nyonso ya ba province na biso. Toningi koloba penza pona tina ba bourgmestre parce que tozomona na situation oyo eza koleka na mboka na biso. Soki totali awa na mboko biso tovandi na Europe okomona na kati ya ba ville nyonso eza na ba maire na bango. Alors na kati ya ba maire nyonso wana bango batalaka kaka makambo etambo ezo na kati ya ba ville na bango. Batu bazala na mai ya malamu, batu bazala na électricité ya malamu, batu bazala kolia pe malamu. Donc mode de vie propriété ezala na ba ville na bango. Yango wana biso to vivaka awa na Europe.
toza penza na bosenga ke bandeko penza ndenge bazali awa bandeko na biso ba bourgmestre ba meka koyeba na kotala nanu po bango bayaka pe ba Europe. Donc itango bakomaka na bamboko ya bapoto na moni basepelaka. Donc lolenge basepelaka na kanisi ke eza nde likanisi o bango bakokome mango na mboka po ba meka kotia pe si propriété. Otia pe vi moko ke batu bazana mai tala likambo e bandeko na biso baza kokufa kuna na Sud Kivu pona choléra pona likambo kozanga mai ya malamu. Donc yango wana il faut tolobela yango po na Kisasa pe batu bazo continuer kokufa na ba fièvre typhoïde na ba malaria. Pona nini? Pona salité. Et sengeli vraiment bandeko Yandri Kimbuta o meka vraiment koyeba kotala situation oyo ezoleka na kati ya ville. Ozomona basalite ndenge eza kozala penza na kati ya ville ezozala penza malamu te. Esengeli vraiment yo attaque maire otelema pona komeka ko sensibiliser les peuples. Omoni eloko mususu esengaka kaka mbongo te, eloko mususu ezosenga ke courage pe volonté pe mobilisation. Ko mobiliser batu. Nga na yebi tango biso tokolaka tozalaka na un jour ya salongo na ba quartier. Salongo wana komone ko banda bokele kota stade soki matiti botaki ali bokei bokati kati matiti chef du quartier azo kopesa batu na batu ba fei ya ba numéro ba mapango na bango. Soki terrasse na bino ezalaki boucher wana eza musala ya ba chef du quartier. Bakomi siko koya koselema ke chaque semaine oyo samedi tokotelema tokokende tokosala kaka balabala na biso salongo ezonga na Congo. Eza nango likambo te ke soki ya mbongo nini ezalaki likambo oyo batu bazalaki na posa ya kozala petwa propriété en fait que batu bakufa na ba malaria te batu bakufa na ba typhoïde te. Yandri Kimbuta meka kotala vraiment likambo na commune ya Kisasa na ville ya Kinshasa salité oyo etondi na mboka. Ata soki basali banzela ngo soki salité eza bisika na bote anzele komona na te. Bafulu ezala na bisika oyo bakende kofu. Ngai tango biso tokolaki na yebi ke ezalaka na balopango soki neti kutu na lopango na bino botiaka bafulu etondi ebeleke botumbaka ngo te bokende kobwaka te bokomona ndenge nini bakoya kopesa bino amande soki banzinzi bakomi koya kotonda na kati ya lopango. Donc bozongisa quand même situation système oyo ya salongo. Botia journée moko ya kosala ka salongo na ba quartier. Et puis ndenge ba service d'hygiène bazalaka koleka na bandaku. Bazalaka koleka na bandaku kotala soki neti bandaku ba lopango eza na ba salité, ba lopango eza na ba poubelle oyo bazoko bwaka te ba foule pona ko éviter que ba maladie ya na ba nzoto abatu. Yango wana vraiment na sengi. Total exemple ya tango ndeko Moïse Katumbi azalaki na Lubumbashi. Je crois na lobela kango na bémission na nga mususu elekaka tomona kindenge batu nyonso ya ba province nyonso baza kolela ke Moïse Katumbi akoma gouverneur ya province na bango. Mbala liboso na yoka komba ndeko Moïse Katumbi na kendeki na Kinshasa bandeko na nga mutu bazo koyebisa ngai tozolinga gouverneur wana ya Lubumbashi ya kokoma gouverneur wana Kisangani baza kolela Moïse Katumbi. Yandri Kimbuta mbongo ebele oyo eza na kati ya mboka na biso. Soki ata bokokoka kofuta batu te ke soki ndenge nini baya kosala bosala bo degré bo tia journée moko ya hygiène ya salongo na kati ya ba quartier na kati ya banda ku service d'hygiène banda kolekaka na ba mapangu pona ko contrôlaka. Soki tozongi na kati ya système wana tokomona nde place propriété kozonga na kati ya mboka na biso. Ya Yandri Kimbuta na mona ki seri moko na yaki na Kinshasa wana na boulevard kuna batiaki ba jeune bakoma ki kolokota babiloko babiloko ezokweya na ba boulevard wana
bazoko le quota, mais c'est une bonne chose, il faut développer on a toutes les communes. Bagarsu bana o ba commune na bango ba shede wana na ba nini na ba province nyoso soki bozui bana ba koma na bango ba shege wana bazangi misala yango ezo sala ke bana bakende kokoma babandi bozui bango bozoko pesa bango ata mwa mbongo ndambo salaire po ba meka ko survivre bana na bakobanda kosala misala bakotika kokende ko agressaka batu na banzela bana wana lelo baza ko agresser batu po na nini bazo agresser batu po bana misala te bazo agresser batu po baza na moyen de vivre te yango bakomi ba miibe o boto bengi bango bakuluna na ba province nyonso biso pe ata na Kisangani pro gouverneur na biso ya Kisangani azo sala musala te salité Kisangani baby vraiment na sengi na bino bo meka vraiment na kotala kozala na bolingo ya mboka il faut kozala souci ya mboka na yo ya souci ya bisika oyo yo zali ya bandeko na yo parce que soki batu babeli siko bazokufa pe na hôpital po mbongo kofuta hôpital ezate biso ana mboko biso tovandi soki maire ya commune ya ville oyo zali eke azotika salite ndenge wana eke po biso tobimisaka ba poubelle libanda na Europe totiaka yango na kati ya basaki poubelle après tobwaki yango na kati ya babaki oyo ezali ya ba poubelle et puis ebimi ba camion ekozwa ezaka pe na journée mususu ke bato ba camion wana basali grève soki bato ba camion basali grève okomona ba poubelle tondi libanda bandindi ekomi kotambola soki kaka na ville wana eke épidémie moko esalemi ke bato bakomi kobela nini tout ça oyebi ke maire wana bakofunda ye pe ako dédommager donc gouvernement ko dédommager ba famille wana pona nini maire asali musala le malamu te pour service ya assainissement ya ba poubelle le kapona kozwa ba poubelle. Donc bato bakoyi maladie po ya boyi ko sala musala na ye siko tala bandeko ebele o baza ko kende na bopito na ba malaria o baza ko bela pona nini na ba typhoïde ba choléra yango nezo bozala na bolingo mboka na bino bozala mabele mususu te bozana bisika mususu te bato bazokufa wana nde bandeko na bino bango wana bazokufa toza na problème moko munene oyo pe ezotala likambo ya courant na Congo nazoyeba te ministre ya énergie soka aza wapi problème oyo ya délestage na Congo ekomi problème moko très sérieux batu bazalaka lisusu na électricité te biso papa na biso kutu akufaki na Kisangani kuna donc bakende kokunde mbangu po morgue courant ezate groupe électrogène oyo bazoko sala les osala biete ya hôpital général mais biso ti tokomi ba mangati na koli na tikala koyeba délestage te po na Kisangani to ana barrage ya Imochopo na Kisesa to ana barrage ya Inga siko biso batu to ana ba barrage ya minene ndenge wana ndenge ni toza na délestage ministre nazoko sala appel na ministre de l'énergie mokonzi asinele pona nini ozo changer ba transport te oya kala wana ba transport eloko ezo mema biso na délestage ba transport oyo ba belge batika yango nde mutu ezo sala ke ezo supporter biso te esi epoli eumeli biso kutu tokomi ba mama minene boye transport wana ezalaka kaka avant ba belge bakende ti lelo oyo ezalaka kaka ata na tango ya mobutu yango ezalaka pe boye te na tango ya mobutu courant ezalaka nango kokende mais ya modèle ya délestage nde ezalaka te sikoyo modèle biso tokomi na système ya délestage ezaka ki mutema mabe o ou façon na bino modèle na bino akolingela mboka eza ndenge ya malamu te mokonzi soki bati o na poste ministre
ministre azali pona kotala musala ke ministère o bapesi ngai soki eza énergie natala makambo mai ya nini ya mai ezokende ndenge ya courant ezokende ndenge nini makambo oyo ya situation oyo yo yeleli na musala. Ce qui veut dire musala oyo bino bozosala ezozala na litomba te po tozomona misala na yango te. Sikoyo makambo minene ezoyela biso le 23 décembre ya baélection na badélestage ya bobo expliquer nga na machine ya voter tokokende nango ndenge nini. Siko Corneille Nanga ndenge ezali boye daza ko se poser des questions. Oza pende kolanga balobi soko za lokele soko po ozali topoke. Naza ko s'adresser na yo particulièrement zana na bolingo mboka. Ate balobi ke yo komi oza un crédit soki ndenge ni. En tout cas papa, limbisa ngai eza na ndenge mabete me na façon ko yokela ke oza ko insister na likambo yo moko zomona na misuke ndenge eza boye na machine ya voter impossible parce que couré kozala te. Sikoyo yebisanga ba commune mususu wana na ba province mususu wana batu ba ko voter ndenge nini pour élection ezaka une journée. Omonike wana eza façon ko linga mboka te. Po soko lingi mboka okotala ba point nyonso ke tolingi to kende maponami oui na machine ya voter oui sikoyo bongo courant. Siko nga na moni eloko ya liboso bosala bo changer ba transfert nyonso bozongisa nanu courant ndenge ezalaka na 3 mois avant tokoma l'élection ezonga ndenge ezalaka. Courant ezonga na ndenge ezalaka wana peut-être okoloba ke oui courant kozala batu ba ko voter. Yango sikoyo ndenge eza boye courant sikoyo soki eza te batu ba kokende ko voter ndenge nini. Eza likamoko ko pesa batu pasi eza likamoko eko compliquer kaka situation. Corneille Nanga zala na bolingo mboka poza mwana mboka. Ozomona. Donc ndenge eza boye toyeba ke loko nyonso tozo sala na mboka wana. Ozozala responsable nango parce que eza vie ya ba congolais nyonso. Mutu ezozala likola maboko na yo parce que élection eza eloko yo eza vie ya batu mobimba. Parce que bazo ko pona muto bango bako ndima kamba bango. Eze eloko moko ali sekite. Donc na sengi na bino penza bakonzi ya mboka ba gouverneur ya ba province nyonso. Bosala misala na bino malamu. Soko ye na musala ezalaka te ke na ya nanu kozwa mbongo. Kozwa mbongo ekoyande na musala oyo ozosala. Ata kuto ozwi mbongo ya gouvernement te mutu mususu akozala boye ko kabela yo. Ozomona po ozosala musala malamu. Bozala na bolingo mboka ya kosala ke batu bazala na vie moko ya malamu. Salite sila na mboka solo sila. Bafulu esila. Ozo imaginer capitale ya République démocratique du Congo un poubelle. Eza honte. Eza soni. Eza vraiment soni. Nazo sala vraiment tout. Bandeko na ko sala tout na meka koye ba koyambela bino ndeko André Kimbuta po soki na lobby ba sijo yo ezalaki parmi ba sijo bino moko boye ba ki ko intéresser nga na yango yango na ye kolobela ngo na kosala tout na meka koyambela bino na plateau ya André Kimbuta ata wana Europe te ata na Kisasa na kozala na ye na plateau pe na kotuna ye ba mituna oyo botuna kingai na kozanga te kokomisa ngo pe na yebi ki akolanda message oyo mbala sima na kobenga ye moko comme ça akoya ko expliquer biso pepe congolais lo lenge nini oyo ye mukonzi ya mboka na biso ya ville ya Kinshasa azoyeba kotia propriété te na ville na biso ya Kinshasa. Et pourtant ya André Kimbuta aza bandeko mingi balingi bien que bamisusu balingi ete particulièrement nga naza na problème particulier na yete mais naza koloba par rapport ya misala pe onga nazo komona pe oyo bino bandeko boza koyebisa ngai parce que naza munoko ya bato bazo kokakoloba te na kati ya bilili ba oyo baza koyebisa nga mama Sophie par rapport a ba mituna na bino yango nga nazo kozwa ngo nazo ya ko transmettre ngo ya André Kimbuta
mbala sima bana Congo bazana posa bayamba yo o expliquer bango pona nini bango bazozala na mai ya propreté et puis problème oyo ya délestage ezozala wapi bien que ministre ya énergie mutu aza concerné nango mais yo ozali mokonzi ya ville ya Kinshasa. Donc eloko ezotala neti électricité wana eza ko toucher yo pe particulièrement. Il faut yeba ke likambo wana eza pe na kati ya mutu na yo po yo oza mokonzi ya ville ya Kinshasa soki yo oza mokonzi ne bisiko yo ozali omoni ke likambo ezosalema malamu te yo ko contacter banika na yo ou soit oya ko expliquer biso ke ministre mutu azolinga kosala musala na ye te mais yo ya André Kimbuta ozotelema pona koloba yango. Donc comme moi biso toyeba makambo ezoleka na kati eza te yango tokozala penza na besoin na yo po ya ko kopesa biso et yano to ko expliquer éclaircir biso na ba situation mususu oyo biso toza nango besoin. Naza ko yebisa bino toujours bandeko balandi bo landa ngai penza bo s'abonner belé na terminatornews.fr. Nazo betela bino sete bongo pona bandeko mingi o ba talaki na logo eza na ba message on a pesaki et komamika Terminator News bazo koka koyeba na ko se connecter te isengeli ko beta terminatornews.fr. Soko beti terminatornews.fr wana ndo kokota na site pe okoyeba komona babiloko nyonso oyo toza kolobaka pe basango oyo tozomeka ko opesa kabino. Donc il a les gars qui vraiment to continuer na ba sujet na biso bande kwa ba gouverneur ata de l'homme de Moïse Katumbi basé sur ce gouverneur te bozwa exemple na ye kosala malamu eza le côté que il faut ba kende ko kotisa yo cours non eza yo moko eza lokwa na ndako na yo parce que na yebi ke biso na nature na biso ba congolais ndenge nzamba sala biso tozaka batu moko tolika ko vivre malamu tolia malamu tolata malamu ozala malamu ipana yo eza ndenge nzamba sala la biso eza mabete. Donc yango na nazo senga penza ke bo meka na kotia ba propriété wana suka kaka na bandako na bino te tolingie ko mane na ville nyonso ya Kinshasa po quand même yango eza capitale na biso. Soki mutu akomi na Kinshasa lo ba vraiment ke nga na komaki na capitale ya Congo ozomona. Donc ezala te ke po capitale na biso yango ata kutu province ya Marseille ya France awa eleki yango est-ce que eza na sens mboka munene lokola Congo po eloko bino bozo bosana ke Congo ya biso yo ya lobi ba mindele nde bakobando bima ko ya ko s'immigré na Congo ba mindele nde bakobima babandi koloko biso to utaki na ba Afrique to eko s'immigré wa mindele bango bakobima bakomi ko kende ko s'immigré lobi na Congo et sengeli vraiment tozala obotoye bakobongisa déjà mboka ngo na biso soki mundela zomona ka ndenge eza bo po mboka na biso po e développer bande comme ça balobaka il faut ko benga la mindele faut ko ça non nazalaka contre idée wana parce que tozala nde colonie kaka te na ba mindele ke ba dicter biso be ba diriger biso mais kozala na ba mindele c'est un plus ezelo ko moko malamu sa mindele biso to ko osala loko moko te toyebi ko sala tali dini toyebi ko sala elobaki ndeko moko lo biso to sala ka nyufu na Congo toyebi ko sala loko te ko nini kolbate ezota na Congo mais toyebi ko sala la portable te nzamba pambo la passer Terminator bisika zali alobaki nous avons tout mais on ne sait pas les fabriquer. Nous avons toyebi tozala ba matière et ça la ba télévision ba portable mais toyebi ko fabriquer en côté nzamba pambola ba inspiration à modèle wana tozala biloko nyoso mais toyebi ko sala na côté siko soki mindele wana ba yete po biso tozwa ngape na mituna ka bandeko na ngabo limbisanga ba docteur bazana Congo ba ingénieur bazana Congo ndenge nini bango ba yebaka ko fabriquer biloko te ko sala ba bana na biso bazotanga ba kelasi bande ko musu batanga bisika moko na ba ingénieur ozomona wa
nga nazo comprendre te peuple congolais ata soki tokomi a congolais kaka te ata ba africain ata bokoti ba kelasi na bisika moko na ba docteur wana ba ingénieur wana bango bazo sala ka ba avion bino bozo ki wa ko sala ka eloko ata moko te bango bazo sala ka ba voiture bino bozo ko sala ka eloko moko te eza nango mabe te tomona ka bandeko ndeko moko bo asali soki ave soki nini mais komona azwi kaka moteur ko mindele basala ki nde asali bo sala nanu ba matière nyonso ko fabriquer ba biloko nyonso presque ya monde eza na Congo bo fabriquer nanu tokoma na ba ingénieur batu moko oyo bazo sala ka bazo ko fabriquer ka ba sava congolais baza wapi oyo kaka ko no moko baza wapi oyo bazo sala ka ba biloko o mona mutu asali pe eloko moko bo eloko peza ba congolais mutu basalaki ba mindele bazala basava biso ndenge nini biso basava bazo monana te peuple congolais bandeko na biso bazana ba poste ba gouverneur boye ba kosala musala na bino nzamba kopambola bino nango eza d'abord musala na bino mais soko sali yango na bolingo nzamba kopambola nango namoni ndeko oyo général Kasongo Général Kasongo, inspecteur général à la police, a commis kosala musala moko et c'est une bonne chose. Yakoye bako ramasaka ba mituka nyoso yo ba epave evanda na kacha ba mapango na kacha ba quartier ba komi lelo ko banda ko kende ko zwa kango pona ko soki neti o bimisi yango te na balabala to na bisika nini baki ko zwa ngo soki baki ko bwaka soki baki ko détruire soki baki ko sala nini eza eloko moko malam c'est déjà un pas en avant donc ndenge eza wana esengeli vraiment kokoba na ba initiative ya ndenge wana général Kasongo bisiko zali nzamba pambola yo koba na musala malamu mboka wana eza mboka na yo eza mboka bakoko na yo sala musala na motema malamu ndoko mona nzamba kopambola biso nyonso na mboka na biso Kongo nalingaki koyebisa bino lisusu yango mosusu ke ndeko Jean-Pierre Mbemba lelo yo na CPI tomoni kuna bakati mbano ke bakondane vraiment na 12 mois de prison bien que banilaki condamnation na ye pe na 300 000 € d'amende nga peza nazo comprendre bato ya CPI yo te mutu déjà bokangi ye 10 ans bo akite ye bokende kosenge sous 300 000 € d'amende eza vraiment na sensité yango bato ya justice yango peza ata ba CPI yango namoni bakomi na mwa problème ya mitu bande komisu bokoseka nga boseka nga te na sens que bakomi na ba problème moko eza normalité mutu asali 10 ans d'emprisonnement bo akite sikoyo lelo eko condamné sur 12 mois on a kutu balobi ke déjà le la purge qui déjà 10 ans donc eza déjà le sa purge qui pene nae eza na sens moko te bino nde sengeli bo dédommager kutu ndeko pendant 10 ans bo vandise na boloko oyo mutu asali le côté bo reconnaître innocent bozo sengeli sur 300 000 € d'amende ndeko Jean-Pierre Mbemba bisiko zali courage noko na ngai nzamba pambola yo courage kaka eza makambo ekomaka donc ba français balobi c'est à partir de nos erreurs qu'on apprend donc na ba erreur tout ça na mokili yango nde toza kokola po oyeba ke mbala sima likambo boye na kosalela ngo boye te na kosalela boye eza quand même eloko malamu quand même eloko la likambo ngo a CPI pe sili donc azwa kimia po banda 10 ans alekisi musika ya bana na ye musika ya mwasi ne mama Liliane donc isikoyo na kumisi nzambe makasi ndenge makambo yango bakati yango esila ndengo esili ndenge wana nzamba azwa lokumu na libération totale oyo accordé na kati ya famille ya ndeko Jean-Pierre Mbemba na mama Liliane na bana na bango nakanisaki lisolo tolingaki tosolola na mokolo ya lelo eza wana nayebi ke nakoya lisusu mbala nsima po nazobongama bandeko ebele bayebisaki ngai mama Sophie ndenge eza boye baza na besoin na yambela bango bato misatu minei donc nakosala nanu tu ya ko par rapport à bosenga na bino nameka ko contacter bandeko bapesa ba disponibilité na bango donc na tango bakopesa bako confirmer ba rendez-vous donc nakozanga te ko ya ko pesa bino vraiment
avertir bino ke mukolo boye tokozala na ndeko boye pona ba mituna na bino boza nango ya kotuna na moni penza bandeko ebele baza ko s'intéresser vraiment na makambo mboka bao bazolanda na biso na ba Facebook bo bazwaki ba partageaki ba vidéo na ba WhatsApp donc nzamba pambola bino na bolingo boza ko apporter na mboka na bino ya Congo na moni ke peuple congolais vraiment aza ya kolamuka aza vraiment na bolingo mboka na ye yango wana bobosa na te ko s'abonner na terminatornews.fr na ko kota kuna pona kolandaka ba émission na biso mbala sima to kolakisa bino ndenge nini to koya pona kote ya bana na biso ya basi oyo bazami na Europe po isa musala na biso ba mama ya kote ya bana na biso ya basi po bandeko ebele baza ko se plaindre bana na biso babotami bazokoka koyeba ko vanda kimia te na ndenge bavanda kimia na bandako na bango po bayebi ko lamba te ba mususu boye na boye to koya ko sala lokola na kisasa bazala ko lekisa émission mama mosika ko apprendre bande bana na biso ndenge nini ya kolamba to kozala na besoin ba mama ebele bino batu bozolandaka boyaka mama na mama oyo aza na spécialité ya origine ya ba province na bango baya kopesa bilubu na bango bokomona nga mama Sophie na kokota na makusa na apprendre bana na biso lolenge nini ya kolamba po naza mo grand molambi nga mama Sophie tokobanda kopesa cours wana donc tokopesa ba annonce wana ekozala na émission na biso ya culture ya découverte ka sur la découverte donc oyeba kolakisa bana ndenge nini ya kolakisa bango kolamba repas simple mais surtout na ndenge penza biso tolamba biso na Afrique te pongai na koma mutu ba repas équilibré simple équilibré pour na bien-être ya mutu en tout cas na kanisi pona mukolo ya lelo tosuki bongo mbala sima tokoya kopesa ba annonce ya oyo nyonso topesi awa makambo eza ebele na mituna oyo bosengaki peke mama Sophie tolingaki omeka kote ya ndeko na biso oyo mama oyo azalaki mwasi apôtre oyo bazokolakise na ba Facebook en tout cas na landi yango penza nanu mingi te bandeko bomekaki kopesa ngango na komeka nanu kotala et puis ngai na kosala tuna meka ko contacter ndeko na meka ko solola na ye soki aza na tango aleka pona koya kopesa pe version na ye pona oyo etali par rapport à ndenge balekisi balobi ba aleki na ba chaîne ebele na ba site ebele oyo baza koloba donc ba mususu baza komona malamu te ndenge aza kolobela ba mususu baza ko encourager ngai lokola naza pe mwasi lokola ye na kosala nini bolo bateke na zui parti pris na ye po naza mwasi mais na kolingana koyoka parce que na koki koloba likambu te oyo nga na yoki te na kosala pe tuna meka kolanda ba émission ya ba site place boyebisa nga na kokota na meka kolanda payer comme ça nde na koyoka penza pe na munoko na ye moko lokola zande ko mwasi to koyeba pe vraiment lokola bale alega na ba site mususu biso to koyeba siko attaque biso moko ba na nzambe basali pe ipo yepe bien que lelo aze susu mwasi ya pasteur te azape kaka mosali po apesa ki pe bato liloba je suis sûr et certain na kati ya musala basalaki elongo na apôtre o bazalaki elongo en tout cas nzamba pambola bino kimeza na mabota na bino mbala sima ciao.